Ah oui, comprenez boza déjà na sur Tindika Tindika avec Yannick Stopika babi awa tobetaka nyonso sauf rien. Merci na boss nanga Papi Kelly na Refait Kisombe babi dio wana eza matata plus merci na bando botalaka biso WS ya Willy Sionga ya Mama Lydia Bangala mère na biso Joël Akele mama sociale babi ba mbote na yo ebele kwa lelo tokobeta dali solo par rapport na Afilora tokobeta masulta l'équipe nationale tokobeta par rapport ba polémique na bango et puis départ ya Prince Babi babiki bango moto baprovoke eloko wana. Toza déjà na Afi, tozalaki na répétition ya Claudia Bakisi vide, mais toza na concert na nga déjà. Bonsoir Afi. Bonsoir Yannick Stopira, bonsoir ba fidèle ami internet ya Tindika Tindika. Donc voilà, c'est Afi Laura la tête, guitare kitoko pe taille. Hein. Famille ya Nicolas Mokonzi. Donc voilà. Afi Laura, boni boulot masolo ezoleka ndenge na mosala. Na DK si je me trompe pas. Ouais, DK Congo News ya mon boss chéri Duki Kapa le millionnaire invisible. Donc voilà. Voilà, tozo compter par rapport à masolo. Bazo juger bino trop par rapport ya polémique équipe nationale toujours ba problème. Pour nini bozo kumbelaka masolo na bino bongo? Problème neti problème ni soko lobi que ba juger équipe nationale bolingi ko créer buzz, c'est bon. Boleki na succès, succès comme dominer, c'est bon. Bolingi ko lata makasi, c'est bon. Boza kitoko, c'est bon. Mibali nyonso bolanda bino, c'est bon. Que bo créer ba télé réalité, bozo botalemisa, bozongisa YouTube elengi wana to ndima, mais problème neti nana toluki problème. So bandi kotala banda YouTube e banda banda to banda ba émission internet. Bato nde ba banda kotumbola biso. Que dans le vide boye, osali Karine Mokonzi eloko te, osali Cynthia Wadol eloko te, osali Jaël Lukoki, Jaël Show eloko te, osali Pamela Shekola la nouvelle parisienne, yaya ke nzela okata te tout droit. Yo nzela point noir ba pimelo bi, ba pimelo visa na lelo tambo na mpoka. Donc voilà, nyonso wana eza biloko na biso, mais que yo tumboli no biso te, biso to tumbolo toyebi yango te, toyebi nde ebanda te. Mibala mpe basolela bino fort, baokele bino mpoka toujours ba problème. Que ba même ba na bino trois ba problème par rapport ya évolution de l'actualité quoi. Oui, ya Freddy Akimbe, mon mari du théâtre, Mobala Kovo Akimbe. On appelle ce mot de Freddy Akimbe na Malela de Londres. Oui, tu disais le championnat que, par rapport au but que nous on a notre équipe nationale bo créer ba besa mbala ba créer ba problème na lobby lobby bo mais la peine ba monter. Bozo bozo c'est parce que ça la ma trop. Toza ba star a filora kitoko peta ils ont morceau ba so mobala. Donc mobali otaka fi abwa façon abwakeli morceau abasa abwaki poitrine. Ata ata na bima na nga na yo te, mais nafandaka kiti na ye bakaki nafanda na filora. Pe ofanda boko ba 1000, eh. Aha. Ah, kistar yango goût. Yango so équipe nationale ezalaka te, ero meto yenga no nde mopepa kaina na préféré. Bokotaka toyebi bokomi na poso akota, botika kotinda ba intermédiaire. Boya to yamba bino bozala bino ba fan club na équipe nde bokota te. Toboyi tokoka. Merci à Papi Kelly, merci à Rifé Kisombe, merci à tout la biso Libanda, mon père manager collège Songa depuis Rabat et puis Namoni, Joël Akile, maman sociale, Landu Muzinga na reine, tout ça par rapport à l'évolution à Filora. Babi bino tout la mutu moni kaka guerre à Filora na Christelle Kabeya concert na Azanani. Welelini. Ah, ah bwana makala te. Aza nani mutango? Concert Baba, concert. Tala point nonga aluka nzela pota zuta rode nzela pona obenge concert na nga sala kichel po benge concert na nga na journaliste tenge na nga ba Cynthia Wadol plus que star ba Karine Mokonzi ba Jaël Show to bendeli nga ta Nico Mokonzi par rapport à ko filmer concert na nyomo na nga sala kichel nga na mobali moko obenga concert na nde pe na lobaka benga na baba te mobali be kotanga ta komona te par rapport so atala biso ba botanga ba kombo te ka peut-être baza ala mboka na ye ba place azaki ezalaka ye vraiment confirmé. Mon bébé, tu es où? Je t'aime trop. Oh, ya bientôt atterrissage forcé. Eh, et bon pe mère façon zelelo. Ba mère kango ngo bozela père azoya. Ce père ake boye par rapport à qui star. Ah, marié na poto bango tanga kombo. Eh, nga erreur un marié. C'est que faut futanga ba 10 000 par ba 10 000 euros par mois. Et nga na star. Non peso elengi que ce to vani na telemina yo na fulio sans que na tanga kombo no. Oza sous marié. Bango ne baluka ba marié. Afi Laura, tous par rapport à Masolo, bazo j'ai notre que départ ya Prince Babia et Wuti na bino équipe nationale. Moi te que bo baby c'est moi na batu vie na ye bo bo baby c'est Masolo. To baby c'est Masolo te maman na ye muta a dérouté nzela ya mwana na ye alingaki mwana e koma bongo. Siko biso to sani. Biso to salika o fait to sala to lakisi que la team wata biso to za ba ye mo yebi goga ye mo benga biso na les bébés éternels. Les bébés de papouche, n'importe quoi, na monité héros yo. Oh biso to loba, yo lobi lenga no ya ka papouche. A manqué nga folongwa. Biso mutu to lobaki. Vu que mikolo to tokta na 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 papouche tende la baronne a memaki sango. Nde alongwe. Yo sala émission. Cynthia Wadola na baleki baleki na milai. Jael Choko tu leki na leki na muleza kitoko. Nga ko leki na na tala ke boy soit niveau tala lati talon na tala boy. Parce que yo prince o aso mona 17 ans, boy so mona 2000. Comment no finga nga? Entre nous. Il faut longwa mpe orchestre nyonso oke kokota. Ah, s'il s'agit nga asala magie, na osala magie, baolongole ye, nalaki ye ovanda orchestre succès, ovandaka te. Orchestre nyonso oke kokota, nga na obanda osala de mon mieux, équipe nationale tosala de notre mieux, obanda olongwa. Tolakise que bato mosusu, mabele nyonso ya mabele alona bilanga te, mabele ya pétrole eza, mabele ya makasi eza, tolakisa yango. Oyebi akendaki dimanche na cimetière papa na bango Babia, alobaki kuna, alelaki par rapport a makambo te ezoleka wana. Boyebi yango? Babia que je respecte, le frère Akisi Njora, moto atindaki mpe abanda oleka. Moto lokola Jael Show akabela mbongo, olobaka mbongo apesanga ezali mpo nakende te, naki olala ye. Yaya, kolanda badispute ya bana basi te. Prince, natangi komona oyo. Yaya, yoka, sala mosala, oza alanga nzembo, sala mosala na yo, kokota na badispute ya bachroniqueur te. Jour ni biso tosima micro, tokomoyemba, toa na jour te. Bongo yo bakomoyambo na bémission na bato baomanipuler yo na ba 10 $, ba 20 $, bakolâcher yo, bazo induire yo na erreur mpo bango soki oboke na misala na bango na ba RTG ya lokuta basalaka, surtout neti yo, yo komodo, yo otosala télé réalité, omoni YouTube bakosa yango te. Otosala télé réalité awa na ovanda na ndako ya Roger, après yo wana ozongi télé réalité na Flavelas, zwa niveau kofo na notela 10 000 francs par jour comme omesana, okoma ofuta 7 000 francs na équipe nationale. Motu moko azala bon te. Karine Mokonzi afutela na bon marché ndako, c'est bon. Cynthia Odol afutelaka na Lingwala, c'est bon. Lekecho afutelaka, c'est bon. Jael Cho afutelaka na ma campagne, c'est bon. Nga afutelaka na Lingwala, c'est bon, c'est bon ya c'est bon ke koti na ndako na nga obangi. Mais affiche otali mpe bien, nasololaki na Prince na caméra te, mais libanda bisangaki no par rapport masolo bi Yannick Topika. Makambo wana etali nga te. Bango kaka baguerre na bango, bakoti nga na kati, bakomi kotyanga mal à l'aise, ntina lati bayaki bakoétouffer nga partout, bakoétouffer na kotikala koyeba te. Amoni keno mwana mobali, omoni biloko mosusu ezaki, omoni ke mare aodekone to obengi mare neti Prince wana. Prince ayebi nga, nga na Prince toyeba niti. Soki amonaki ke guerre ezali, eloko nini osala? Oleka: "Ah, afi ser na oyoka boye boye, yo na mare botya na se." To oyebisi mare na yo: "Mare, botya na se." Prince ayebi ti ndenge avandi wana. Nga afi nazwa bundele ntongo midi pokwa te, fo bofutela ye minerval mpo atanga. Nga nazwa olelela vie choisi ntongo midi pokwa, mwana fo azonga classe. Siko nga moto naolela epa vie choisi, ofingi nga, azonga su classe. Bato mosusu baa bato ofinga te neti nga. Loba azwa mbongo epa moto mosusu, epa vie choisi ozwaka. Loba nga alongo petite vie choisi. Eyandro etaki ekube na nango ozokwesa mpona makambo. Ka nde na eyandro na la team, ka nde na eyandro epa vie choisi matata. Donc azwaka te, nga nazwaki eleki na nga. Biso toza chance te ke moto aede yo. Biso toya na monde kala oyenge ke qui vivra verra. Oye totie totie to esimbi mpe, mais ye tomonaka te, aza orphelin to mwana vie na biso Babia. Mwana vie na biso Babia. Biso so tosepela musique ya Babia mpo akota na la team. Ayebi oyo Adams Luzolo, Fredi Akimbe na Karine bamona balandaka wata boye, bazonga na wata boye mpo bakotisa ye. Mais lelo akomomisa batente na ye, afingane biso. Mais mare na ye aza mpe grande sœur na yo, bobeta kati ebele, bozalaka bapire, tokoboya yango te devant caméra, bato bayebi afi. Naboyi te. Mais etake sœur na yo akiti mpe atie na si, yo kotya mpe na se te ke non, sœur, toboma moto. Makambo wana aza neti leki na biso, tosunga ye makambo te ke dans le bon. Oyebi, erreur nga nasala na vie na nga eza le fait na ndimaka na mwana mokie, na respecte mokolo ya mokolo na internet yango. Sikoyo le fait na ya na bongo neti peut-être orespecte Rolex, Rolex amoni ke comme arespecte nga, fo soki fo na bineli likolo ya zolo, esimba te. Nga na problème amanike te, bakwiti ne ndenge amele biloko na ye, ye moko aye kaka abandi kofinga nga. Nasala Manike nini? Bolakisa bémission Manike laka bandi rando na ye na Karine. Nga na oloba Manike na Karine, c'est la famille, babongisa. Nasala Manike nini? Nalala na lamuka, namoni Manike akomofinga nga na bémission. Nga nasala Manike nini? Nasala Manike alakisa ngai ke avant ya banda kofinga nga, nga nafinga ye, nafinga ye te. Ameli bakwiti ne jour wana, longola mbuma te, mbuma egangi a ye, amoni a wana afi nga. Siko nasani? Oh. Comprenez que tout ça déjà là, Phil merci sénateur Bobo Bazola, merci na bato tout boza libanda na bato tala Eva Chibangu na Afrique du Sud, bambote na yo ebele. Na moni pe bato nyonso tout ya JP Tinga Boy, pardon, na Montréal wana, bambote na yo. Mais tokomi nde okende na suka fi po toshite mpo na information na yo. Ngai take journaliste, nasali bainvestigation na nga, nakotaki ccc mpo naza nanga mutu ya mutu te, aza net, nakotaka tous les deux, nakendaka partout place bainformation eza ke Prince Babia, héritier mamutu eleki, alobaki aza informé te ke soki peut-être azoki mpe ke Prince Babia akozonga na la team de Wata. J'ai pas compris. Nabi ke par rapport bobi ke non, place tout Prince akozala, bakocombattre ye, akolongwa. Mais pour l'information, nayoki ke soki héritier, Prince akozonga na la team de Wata. La team Wata, ouais. Nalobi liboso ya caméra, Prince azonga la team. Soki Prince azongi la team, seke ngai na le bébé de Papouche te. Comme ngai nayebi ke Papouche ata akangi miso leka, atanga babebe na ye, afilora aza, Karine aza, Cynthia. Azonga la team. Kanda manka biso. Soki azonga la team, aleka ka na même caméra oyo alobaki Jael apesaki mbongo, aleka na même caméra oyo alobaki akobeta nga soki amoni nga, a s'excuser, ale biso mpe totie na se. En si longtemps yo atia na se te. Tozaka bon. Ah, Papouche. Tala, c'est oui, Papouche alakisi nini? Papa, c'est notre papa. Parce que biloko ya bongo bolinga botia papa na biso na équation, aza papa na biso, oyoka obane balobi toza bana na ye. Mabe soki biso moto bandaki ye mabe, mais biso tobandi ye te. Quel que soit degré ba problème, ata na ndenge ba âge, prince aleki na biso, nga mwana biso asuka wala ndinga mwana 99. Prince amwana demi. Parce que ofinga nga ndeni. Ofinga ngai ndenge nini? Prince ango sans excuse azonga la team. La team wapi? Ya, ya Goga. Toto. Costa Nosa. Mon papou chéri. Comment tu comprends na suka par rapport à l'équipe nationale qui a bobeta ma voyage moko benete so eza vrai. Moi, c'est vrai, c'est vrai. Déjà, par merci à mon grand frère chéri Jimmy Bella, on a des carnets surchargés. Déjà, père Foya. Nana moi makambo fana kende Brazza, Brazza, Point Noir, Point Noir, Gabon, na koti koti la. Nzela poto. Eh, nga poto na biso to équipe nationale, omoni ba Karine bakendaka ba tout droit. Ba Pamela Shekola bakenda ba tout droit. Biso to kata ba nzela to na kata na kende boye, na kende Point Noir. Oye na visa a ba pimela. O changer kombo ke nzela Point Noir ba pimeli. Ota mona malédiction, ota mona mpoka eza biso te. Nga so poto leo na mata na aéroport en Ndjili na kiti na Charles de Gaulle, to na kiti na Croatie, nga bongo. Afi Laura, mot de la fin ba satisfaction par rapport à tout batali biso libanda. Mot de la fin nanga, je vous aime, fidèle ami internaute, je vous porte dans mon cœur. Et donc voilà quoi. Et le bonhomme, bon, on a mal, mais ba guerre ozo signer na pene bimisaro na image notée afi. Bango mbabanda ngai, balobi mabe na mutabandi. Donc fidèle ami internaute, je vous aime beaucoup. Je vous porte dans mon cœur. Sans vous, peut-être que je ne pourrais pas être Afi Laura. Talara bino na dépendre na bino. Afi nga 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 so nga ba fan ba changer sanga na ba coiffure on dit maté. Ke ochake bo Afi oh to sepeli na ngote na changer. Afi mikolo basket eleki mata talon na mati mikolo ba bisinga pe talon trop comme bime ngambe loka Henriette Kanjinga kita. Yango mikolo na zone par ba basket. Na linga bino sans bino na zate. So na koma Afi Laura za po bino bo pesa nga confiance. Sans bino nga mobulu, je vous aime. Merci à l'équipe nationale, merci à mon boss chéri de Kikapa, le millionnaire invisible. Merci au patron de mon cœur, là où repose la confiance de la star. Ye molo ba kozana moi c'est star mutu pasi. Malgré bomba ko moso banga so aza mari. Mobali nanga ba ba fini so interne tolongo équipe nationale balinga ye. Basale ba demande d'amis. Azaka so ba botelo ne ba botelo ba massa mso. Eh bassin. Yo mona ba Jeunesse, zo bena bassin bena ba mona quoi. Yo mona bassin master non. Eh, héros yo, bassin. Un problème. Bassin. Eh, kitoko pete ya boye. Na moni te. Bassin on pesa nde nzambe na la guitare électrique. Donc bango soki buchu te bango ba ba Xavier Laurent Makolo X ba fi bana ba déborder ba maquillage ba mame mili fimo komodo makobe talibele taille na se zate. Eh, ba sala désordre ba mame na sala problème en massé. Eh bango la te fala masso. Moi si ba massacrer bona moni te ba ba histoire. Ah, merci beaucoup comprenez que c'était concert na biso Flora to ya makina micro ya Next Opera. Merci na bande surtout Malela de Londres na babi le champion. Et puis merci à Willy Sionga, Lionel na caméra babi Boga ko sakala te caméraman na soa babi so moni o sepeli quoi. Merci na Rolex pour l'assistance na ye. Merci na bande tout numéro affiché na bobenga Next Opera to kosola. Merci pe na Nico pour na aide nga edaki biso quoi na tiki bino masoleza wana Mike na réalisation. Ciao nga na tiki bino.